et continuer. Bato bakanisaka po raisonner faut zalaka mutu nde ba difficulté les cas. Or ma banque na bangungi pe bakoyelaka ba problème. Mais ba betra mikuma na bango pa ya nani. Ngungi ti atambolaka na faso mutu. Ayebaka ki abima ye moko to azaka na mama pa bota so kasudi ke mo fa betre pe rapport. Évitez ce que vous comprenez. Est-ce que ba furmiti bazala ke belé wana bango to babimaka na libuma mutu moko po babima lipapo nzinzi wana? Évitez ce que vous comprenez. Est-ce que tu vas gagner au papa en disant moi na fulmi wana bazala pena bana batata moi si to quartier mobimba to kalibota moko soki mama wana ka mutabota ba fulmi bele po ba mali papa en disant siko semi azoka pa mobile ya fulmi bota bana bele utawa wapi évitez ça vous comprendre kitoko yango na soko ba chaque fois soko bandi ko to comprendre makamdenge eza okotimbela wapi et na banyama msuna mai soko azuize mi fa boto moins 1000 maki. Oh, 1000 maki wana tango ya bimisaka bango est-ce que ba nombre bana tout le quoi bimse ba maki 1000 fois tanga nombre bana 1000 to ba te musane kaka bota kene mwana yebela et peut-être ça comprendre tous les mamans nyama soka boti ata ebanité azaka pe wale na ndenge na ye yoka biloko na loba koba mwasi azanga mabele mais mobala mona ka koliwa wapi po mabele pe ko yaka te possible et bombi comment ki ko boya lingisu ko ba ya jeune. Évitez ça, on se comprend. Très bien, pasteur. Il on a le bassin, on se comprend. On est dans une sagesse. Avant de décortiquer. Voilà. Au Mani Congo, les loyaux, babola, bakomi kotonga, bangona batu babonga. Nga mobola, na linga mwasi nanga na passe. Mobola azotonga mutabonga, mais mutabonga otonga. Lelo na Congo batu ambongo nde bakomi kotonga babola, yokanga bien. Très bien, pasteur. Mobola boyebe na famille kasanga na etina atalela bino bokbete ba poto botinde bitinde lokola mbwa bunga amoni mai mwata siminzela kenda kote na ye a créer vie na ye na kote taliye ake na commune nini to wapi abata ma musika comment se bokutie na matanga na fête botambaka na kombo na ye mobola or mobola na kotonga ba zupa za na zuwa na bango mais lelo ba pato so amonika mobola na famille tala oya zo nyokwama aboti bana ebele azape na mbonga malonga te na bano ya boche bele mutabokolela ena nani yo kama kamnazolo bao ko sanga tina nanga na mwasi nanga to ya kotala bino bobengana biso loka miyibi ba ko lukeloko bayiba na kendela mwasi nanga pembe eleyo lekela bango bazana bambongo bake ba voyage mais libana bango mingi konso koswana ngana zanga tina na mwasi nanga bolele to lala na kikuku ndaku nanga soko koto ndire ndako bato bakindo kosimba kisi pondenge kwea na matoko ubike no mutakola la wate. Mais comment moi si aza fidèle na mobala benge na mafwanga chepese mabibamba mais baboti bana pe kunde on dirait ngulu mais mutokobela azate bana baliaka mabe mais santé loka bana bautaka poto yoko makamna solo bawana sikoyo oko remarquer na kati ya fete bakutani patron alati cravate amoni ndeko na mobola leki asebeta manyele solomoni oyo azabi bota nana tongi muninga patron olesa kaete okabila kaete kutsoka yepa kotala yo popese ka tike otinda ke bitinde lokola boy lelo mukile changer donc na biso zonga giga ki mobola na biso ekomi ya valeur comme si bango babonga mais na ndenge to yebeleli te po ngam patron kotonga mobola par rapport à likambu nini ce qui fait mobola na kotambla na ya passe ata zangatina azaka na kimia ko nzamba cha eleka mbongo na valeur so yokinga témoignage makama mikolo donc na zonga sa batuna révolution que ba ko céder na vite que ndenge zo ke ne pesa nzambe confiance difficulté mikumba na yo batu ba chola mena kati zala à l'aise selon ndenge motema no si esimbi ngana zo kamwa omoni ye lelo mikolo leka so leka bo omoni samanta wana akamwisa nga obi zo lekela nga za penda abonga kate siko comment mutazolo bana oboye oboze ne pe partenariat. Or, il n'y a pas un cop. Or, quand on a un cop ici, et Simbi. Alors, c'est là où les camarades de musique ont fait valeur, fait bon, misère qui est propre. Bazatale belé. Na olo manoma kamboyo. Dans le kundra makamboa, c'est au même le 10 côté yote. Amen. Mutazo waya. Yazota manakombo pembeni. C'est pas pousser na pas na oh non. Na robeng so si makende na nous a $10 ou $20 qui est ndele sabana. Mkolomonga na robengo pona peso fun malo ya malonga. Na fa malonga zoloba metala na tongo kotale kaka na mituka soka telemi azobwa kambongo lokwa mutasala election basi ba voter ye pona lokumu pasta ako kaba $3000
bato ayebi te bana babotami na mibali misusu batani baze mozalaki te mutaki bimisa bango na hôpital ye or bandeko na na famille bazokela ta fufa kolia kara tika lokumu nange matana sa kamera bino bofana nku kuna makambo tozomwana Kongo ke bana lokosi ya kobima nona basi tona mibali e okweso na manka combien de jeunes filles samata yokanga tika bino to saba journaliste boy boza solliciter partout okobengama okutana escroc okutana mutasolo ya nani oyebite okoza tam soko mia mbrouiller ce qu'on a lingana nani o bino bo s'exposer déjà lokola biloko kuteka neti babiso ba oyo oso comprendre mais yana ba fille mususu samata yokanga fille wana za mwana ndako akenda la classe babika tanga na université atanga kana humanité mais ndoka bimaka na papa moko besoko taloko piquer crise soko mone na mutu kana papa lebite papa na getike na classe futele minerval ndoka nde papa bimaka na ye wana eza ta baba sala ko moto ko ba bino po mutu tutu ka moni azala mukolo muke azocha pampa bikita elonga teve fona tukana bimane pona s'appelle lupemba ona sha bisayo yo pe ko mona pe fi yango samato melele mbondo mwana ote na kateza ka mosantu kuta kota na ndako alingaka kai kotanga mingi mekendo tale kuna koko entraîneur professionnel azo gangela papa pe azo commandaka ye et puis na volé mtazo zo commande taka remorque mtazo to mika mema a comme ça mata dina charge à 40 tonnes on ça comment na lo bawana yo timbeli nete ça se comprendre so tango mona mananga zonga na quartier zongi mosantu na tango pas so basani soko tabite mwana biso za intellectuel yango moni na makambo ke ko bima be école yo kanga o bakelo ba basali porno na école nganité nazo me l'école na mbondo ti lelo rendement ya tambola mabe uti na bana depuis ndaku voilà bana wana baza ba professionnel depuis chez bango okebite bana bango balata uniforme ba classe mais tantôt baza recommander ndaku chez bango papa na bango aliesa bango mazana makambo so sela bango te bango ba misa ela bango moko po moni mwana komana po mwana to so bakeno soki yindi ngana ndaku so ba yebi makambo yo donc musika mwana mwasi andi masala film porno ba filmer tika ta mobali et puis mibale na ye moko akoma na niveau wana a professionnel pas bigate yindi na zakana ndumba alata kaka uniforme pas que des classes mais musana e penza paka juma po paka juma kuti bana mwa maîtrise ye penda l'équipe paka juma na kotangi tala ndimelanga omoni biloko eza ebele ya omoni bana ebele ko mela bango mbondo ko ebate et puis likamsi na loba isa boy samanta bana ebele bana bandaku ba victime ya banoko ba oncle matemba to okamwango oyo pasa bimsi makambo lele uti wapi changement de fréquence makamsi na biso ko fandaka na banoko oyo na bita bo benga na banoko o batata leki ba mama leki yo kanga samanta ba fille belé oyo papa na ina mama ba yebite nzoka muto baby selie bango batu ba fandi pa na ye na oncle ka ko yambana oncle ka ba cadeau son ngolo bate oncle na mwana penja si mwana pe komo salela oncle zuwa ya kona bisote oncle na ba ko tamana nzela so mani yo so na nani ko futele makambe belé ko bete na nani ko bete na sima oncle beta mwana ya na lisoko to bete zando te me pona parti ngana je bisayo yo kangai samata ben seste koti combien ngam na je bisayo siko tuna pona obi ezabwe e koti pona omoni confiance na privilège na ba fio ba koli lelo ba ata na maîtrise ba fia ba 16 ans 14 ans tio comme à 18 tiko to comme na 20 comme da majeur ba ko banda 16 ti 19 mingi tellement ndaku bazo serrer bango mibali na bango bima kana kati ndaku bana ba mamaleki bana ba tata mwasi bana ba yaba ka congé na bandeko na bango mususu osali erreur yana leki ça c'est vrai ndimanga nozo kanisa bebeli wapa bebeli nanda ndaku inceste moko ekoti na ba famille baza na mbongo to babola okondimelanga te pa na lo baba mam sin papa bitala muto bandi masolo loku pasta et puis nga na mona déjà na kati ya ndaku mama leki abimaka te aza mama leki ya bana me aza mona ba 18 ans mama leki ba priva ya bimaka te mais akomi ko bima na mwana ya ndeko na kaka na ndaku na yebisi yo biloko lobi wana nde biloko ba
transmettre nga ebele ke ben inceste ndako bana basi baza ba 16 ans ba 17 ba 19 ans o bandeko mibali baza o mwana noko mwana yaya mwana boy bazaka bango na bango babeta carte kuna baseka bakende boy kosakana bakende bango moko te bakotia bango batoyi na mabalabala bakende bandeko mibali nzoka nde bokende kuna te bobala na kana na ndaku ndo moni bana wana bazotiana ka nazoyebisa yo so ata bakotiana zemi te me bazosala ki ekobo ya kobata ma inceste so ko remarquer ba fille wana à la longue samanta na lo bango bien tout là na voie normale obimaka na mibali na ndengo moni ke simba kito moko kati to baboyi yo sa motif na conjoncture ndengo zo lingela ezala mezana nute c'est privé ndimanga eza kwa na ndako soko lesa kabana bien bakotema na porte ba voisin baza lokoso et alors ata balema tembele batoni me batala soso ba voisin pour mabumeza kotonda bakolu longo na solomé na monoko kokota wapi ezangi place na ebite soko comprendre schéma yebisa ba tu vérité ya vie donc moni toli a perte base mikolo 2000 so yo kinga schéma ko bambela batu misu ba commencer ba gafu mo so tali o bateke kotanga muto ba université na ko pa commencer la kimuyibi uti wapi des gars va te renfermer intellectuel a simbi cop donc tala makamna zeb ça yo kinga na bango moko ba foyu misana bango ba botoli bango na intellectuel pour intellectuel ba sisi ba chiki me ba cop misala ezate siko mbonga zo bimana kota cop ba fois ya ba foyu ale ba intellectuel nyoso ba sangani ba komo sala ki foyu so bo kanga bi misi français na ba gros moté ezaka rende saki aiba pour modèle français on a cop ne balani te na pesa ba schéma oza pero so yo kinga zonga na temps yango mona ba chaque fois to tika ko pesa vie désordre na ndenge nini omoni makamusu ndesima ngafa na pekisa mwana likambo sala fona tana no droit ya mwana ya kolata te kolala kolamukana tongo neti poke so dépendre na nga soki mwana so tonda très bien na kosimbele fimbu na beta epo atondaka déjà so luka nini mais soki mwana tondaka te na kopekisa comment mwana na pesa bikila makasi na place so tonda te abela kwa chokona na sa respect risque so so comment mamna oloba kanisi on comprend le biwana. Non, comprendre pas ça. Là, je profite aussi un peu, ça un clé à toi, Patrick, qui va ou depuis quelque part. Donc, on continue à passer à John. Là, je profite aussi un peu, ça. Il a présenté ma sincère condoléance dans la famille à Grand Mopa ou Mobimba. N'a habité. Passer à John déjà présenté qui va condoléance là. Bon, na kusiba condoléance na bibembe nyonso ekufa ki mukolo na lelo lisusu. Tout le ko sa bibembe be connaissance na konso ko groupe et que ndokuta na ondam mtazo ndam condoléance na ayi bandenge saleli on comprend o pa kuta na kakoti na prison eza makam o pa kuta na accident eza makam donc tous les bateaux o ba kufi mikolo yo vraiment na pesa ba me condoléance na batu nyonso eko la pe mo pe grand mo pao na batu nyonso tout donc ibaka bola me condoléance mutumtunda ndambo vraiment kitoko Défire Luko qui depuis quelque part, vous comprendre Pasteur John. Voilà, Pasteur John, Mikolele qui est au Hollanda, donc Pasteur Oyo Azara qui est président, il y a Pasteur Nyosu Yambo Canabiso, na kombo ya Coutinho Fernando, Marcy Kanda, oui, bah Longolier et puis bah Zui bah remplacer Pasteur Msusu. Makamon peut si moi qui trop par rapport à yo, Nathalie a pété. Ndongo lo barapena pona bala na nzambe ba comprendre eza ko se passer titre ndeza mu esala mukilité ba pesa ba titre na mukili pona ko pesa ordre ba tu ba to sanzela ndengeza titre lo ya ni yoka est-ce que ba nyama na zamba ba saka élection mais ba ke chef na biso ye sko ba chef ndenge nini foko yeba omoni mabe na biso mukili to sali kambu ya loi o ezanga importance to pesa makambe zanga tina valeur ko lika o ya valeur to chola expliquer mutu moni vie ngana ko sala lo kombo pesinga ya munene mais so ikomba ne so bala na tena ndeba to bazotalelanga eza ne sensité to na posa susu mutu te ka tanga trop o ko pesa solution na batute azoche baninga passe ya pam pesa zoba place a sala mais so ko sa mutu malamba quand so ko si ba classe belé to mina période lukata zoba tanga te pesa e place so ko sa mutu malamba to ko sepela to boy makama batite tala na pesa ba conseil moko ya bien au moni mukili batu nyonso kuti bango na ba difficulté babima bongo pona berere ya makambo kuti bango na base kieba na mutu nyonso kuti ataza piaker alinga difficulté te akoya na faux pool abima sumba na nganda po makambo ne bima manka mais tantôt so boje boche na côté mususa ko laksa kaza mutu malam nana ko linga bima na tonga tika bana nenzala pa ya na mbongo tala ko la gangela mwasi non bokota na ba chemin ko pesa batu foti sabo ba ninyo kuta bango po makoma bongo on a zebso vérité pesa ka mutu temps et puis yokanga bien soko moni mutu azolia matembele ba mati chebele
koloba na mteke olingi matembele pona nini ako défendre ngo pona soni mena mutema commission ennemi yo yaka nena musuni pesa esoka boys makotsa dossier olinga bandunda pona nini ko matin na lingi na ba régime Mikolo pona zoki ma malade so liango mingi na misuni robela ba formal maga okufa avant na lingi na matiti po santé za makileza makasi ona biso chez yo kanga bien bebana na batu nyonso bebana na bato bakoko mono tina te soki kolo mokila tikelo santé loko adon okolia biloko ngai bato asimbi muto ndire bien raté na match mo kama na suka santé zo répondre kaka bien tala bato ba pesa confiance na santé ba se kama na ba famille po tricot zaki ya kolemba couper abibamba sandaleka e katana mais loko zaki na santé mbamba bazo kama comment moto aliaka mabe a vivre mabe mazaka na santé par rapport à tout zo ba mbongo to zo voyager mais to za mal à l'aise pone bisa ok soko pesi confiance na santé base nini eza confiance na santé eza pesaka garantie na yo ato prière te na kolo mokili samanta nazo betelo ko sete église nalobaka église po église eza base ya kopesa mutu championnaire kozonga na giga pa pesa nzambe confiance akotalo la mikolo eza koya parce que église comme place moko pe ya parti pris yokanga nazo kendeka mbala moko na mboto yo parti pris ya église ekoti wapi est-ce que basango soko tali bango apparence na banda kisango banda ti lelo quelque chose mabe bima na simandenge toyoka mais soko tala apparence sango kuta na yemo abombele makamno motema po sango bimaka na système ya sandal ala tukutu chaussette veste na bubu oba koma Maria to Jésus voiture sango sigeza gamika ka vewe toko kombi est-ce que vewe doublaka jipité et doublaka pourquoi basango ba mi pesa bikila apparence ko paraître que toza batanzambe tomiki ça même na apparence lelo biso batei nazo bano makamwa minene yokanga bien motei oza muto oza pona ko servir population o bazo peso mato na ndenge bandimi liloba na yo po bazo accès ko kota lola mais lelo motei akomi soka termine bosa cher orate ya batu babongola mitema bandi ko sala libango vantardisme ya makambo ya zana ngona ndenge ki yena nzambe basaka ba partenaire bino boyeba na nzambe te soki ngatende bino moyebo kota lola ezate or kokota lo les pasteur te yokanga kokota lo les pasteur à transmettre message c'est le message nza batia cha message nyo sur pasteur kota ka mutumbala moko pété parce que côté yanga na changer te mais pasteur mususu ya couper sanga tina église mandala la même version yo te kinga na ba veste boye na ba cravate mais na yokite na église mandala na tono zo ki le somba lipa na wenze na ki matia na tanga yokinga etushenga otuna ka te ke bato ba tema na ba 1990 ba changer te ba ko changer na 2020 est-ce que Bible changer Bible kaka moko tana tan ezana ngonga nango soko mo ilonga na komi boye tananga samata wana tana yo passer tika kobeta tolo bo tiaka bandimika kate ke so bazo sambela bazo bonga te po ba priaki mabe te tayo zo kansela kwa lipambo litamtu pa nzambe sa tanzo lexena checking ngata na soko za mutema munene soko ko ba difficulté soko yokinga de monitor li apete base Pasteur John Tolia Petenenga peut profiter to pesa ba jeune conseil pour te remarquer ba jeune mingi lelo a fait bombe pour zaki na poto utoya ana kini bombe baby si ba jeune et quand même kokota tiko baby sa ba couple parce que tellement ba jeune ba tia bombe ba perdre le contrôle bazab sous même pas na makoki ya ko satisfaire basi na ba te bombe za boy au moins tant que ba ko satisfaire basi eza ba 4 kilos au moins ko satisfaire basi to mobali eza na ba kawo eza na ba pays oyo ba longa nzala yokanga bien soko yokinga base soki to longa nzala ou te et na ba cas particulier tout le monde a un droit à bala mais tout le monde a un makoki non ko bala te quelque chose age ko pe ko kola soko yokinga ko bala ne songo muninga te po ba masa ba balinga na bala talaka bidja concentration à venir à vina yo ba ninga ba che camion na voyage po ba vérifier moteur na ba pine za kitoko soki nga na za na moteur za mame na ko chaka na parking pona cha voyage même ba ninga jamais ba ko mata mena kati ko koma na destination te. Dans ce sens, comprendre. Yango na zo peso yo kanga très bien. Dans ce loba boy. Vie eza challenge mais il y a concurrence ité. Soko memi yo na concurrence au point échec. Nga na sala ka otenga mi na sala. Samantha na mona mamona mbona kisasa yo nga. Na tambola na tali ko na c'est même 50 francs on rozela wapi. Na waya kaka na kisasa na kumulikuwa na kwenda mboka mopena zangi mutokotu ya kotuna. Kaka na kisaso ya kaka na kanga mutema na zaki na patience et puis peut finza mabani ko reconnaître que tiens ose que là mon na mbamba na yo fouti et belle balingelo côté bombe eye na ndenge ni bombe eye à partir de difficulté ceux qui mboka oyo bazali ko teka ba masanga na pio ba pays mususu ba mona ka masanga tina te nde bombe ko tate
elingi na ba qualité moko ba to moko ba koma délaisser neti na coin ba pesi bombe soko moni ba jeune o bazana ba venir ko sala ba venir ya ko zake muto munene yo lobby ya Congo quelque chose ba famille pauvre mais tous les jeunes autant te aux venir à Congo soko moni ba jeune ba tanga te ba comme ko coin système ko mela bombe soko telo on mateke na jeune yo quand ba loki était souci à difficulté ko luka ko langwa na englober mais ba tutu ba melaka po balangwa te mutu soko za la mene bière moko mi balé pona e kokia kenda ko longoli mabibi mais mutu ko na mabibi ko mela azana ngote talaka bière comme na niveau moko soko mosombi moko budget nyoso presque ko kwe comment salaire ezana se mais bière zo matalikolo ndo mo ko place ba jeune ba sangani te pour ça masangeti ka biso te pour ça kuite si la te pour monde entier chaque pays ça kana batu ba melaka atoke na Israël okuta batu msupe ba melaka Dandanga bien. Très bien. To mona bato bazali na difficulté à na famille ndeko na e propre comme si e boy oko sala ni oko remarquer que bolala na e bo kemba bo nyoko mali kola muninga zi panti na vie valeur na nyoso na maye wo or bato nyoso bako chola yo me panda bino fo ba peso valeur soki e pa na bino bandeko na muso bako mokotalo lokola ya kochola bongo libande kozala ndenge nini nazo bana makama mikei Ça c'est vrai. bato wana lelo bopesa bango foti na mitema po bazoka bapota oyo andimaki te bakotrarie wapi yengi ni affection so ake tala bato bapesaka etike na mosika lokola moto bamoni solania ye pe pembeni landanga bien. Très bien, pasteur. Ok na schéma ntango azokenda azozwa ata azoloba te na motema ayebi nyonso okoremarke nzambe ndenge asungaka bato bazalaka delese bino bobaka lokola azosambela te lokola akendaka mayangani te azalaka noalere momeli masanga zoba vi na ye soki wana yo nano otyela mutu ndelo na vi quelque soit berere eshaka vi na ye nga va naseka mutu fona moi na kati ya cercueil epuis nakoseka soki kote eglise eza fona banga bakosa priere osekwi nabide so ozokomprane nga Très bien. on appelle ça schéma yango moi na vie ça maintenant na biso vrai yo kanga tous les batatole peut pesa matoi vie eza leo et les bas tolobaka nini mupepe kuta za na chambre kota kanga pe ma monsieur mo petit ka biso kimia comment vie na ngapo bomoni na ba difficulté bomoni ke na saka eloko te na vendre sika moko bobi ketala zoba yeyo nzamba ko changa na tamora pexinga na boucher nzoka nganga nite plein lobby ye muto kosana mama na oyebisa yo nzambe soka zo kamwisa mukila yaka na eloko te bato ba impressionné Voilà. Samson to kosala ba paquet pour to mona makasi ya lekami mingi or Samson tata zaka 10 minutes netinga so chete me boli ti bato sisi bakwe maintenant nzoto beta petit demi Samson bakosala ba paquet zaka nzoto mike na pesa ba schéma OK. au moni pesa ozalia Samantha bato bazo sepela le so tali bango parcours la classe balekate affection ya vie ya mona te kokende ba vacances bandeko voyage wapi ayo kanga na matoi ekola kenda kotanga bachaka mutu asuka po bamona makamune na uniforme azolata baninga bana uniforme bebe yelo kwa libaya kupelo kola kanga na singa botaki wako loke qualité oyo nate so comprendre. Très bien, pasteur. Biki na esila kama ile nyosa obiro Système ana. amona maya biki na kati Exact. ebeba mikoloti na se kaye na ende ya bomba ngona basasha kuilungongo yoko basokose batelema pona mvula sasha kuilungongo lipate kola bimaka L'échec. kia chinanu basombele le kamula ibasokose kokola nango ya tombola pona mwashe mwana kopaka balengeti na katika. mwana soka lipate ni na kimaka te mena ndako na saka na mbangu na kona silamba mbangu sakana kecha tombola mwashe ta kilo kokoyeba yo mboko yo toleka sasi oza assassinate Voilà. tala kokola na mboko fozala na pesa wa schéma yango moni tolia pete tuna kanga tsa na kifunda continue kolela capacité nyoso kotsa na schéma ki nazota mais jour na koma mutu tande conscience na ona kopo so sala ko changer nzela te tika na ville kwa train train de via te pona muteyage ko kimela wa soka de pesa ka tera yo kanga bien. Très bien, pasteur. Samata ngai na kote ya mutu teke baloka yo mona ni suma po bambela ye asana bo tutu 500 na zoka na 1000 francs kopi na kendaka ezo sanga kana ba 2000 so na kepe pale na futima ba nyonga mapato zoka na tonga na robeta lisolo te presa secret ya ndako tano okota maleo na damena na ngina tongo supiaka yoka
alingi kopi na ye makolo tantan fi apesaki tiki omeminga na boko mata yo ta biloba lobo ozokosa baranki na quartier ya pambo kotala mitifa esanga mutu omona alari baninga bazopie na kompani biso toke pie yo biloba loba sata akolo masumu niveau tokomi na Congo eza ndenge oyo batu moko boye modèle bakomi bazokanisa biso tu tozaka na modèle na bango or rien donc na peso schéma wana soki omemi muninga akendo tiko sombe elamba na ville soki oliesi ye te akosombisa elamba mabe nayebi te soki ozo comprendre na oyebi omoni toteya batu ndenge mokili ezokende totiaka nzambe kaka na makambo toza nango te na sata te sata ntina kokufa na komona efarafara te baokutu bakota ndako ya nganga basimba kisi bamona sata farafara te ebongo ngai na komonele wapi minyo kotinanga nakenda kobenganaka chaque jour na église chasse ero ngai nazochasse baninga bazokende luka lipa landanga très bien so oyokinga challenge eza na lera losambo te est-ce que le kolo sombi camion asika babetelo maboko il faut banda na presque banda tongo ti butuka kotambola bamona ke camion lokumu yango ena lera mo pe fotele mo pe au paiement soko bayi kotele message aussi là ce qui fait loko to eza na temps yokanga Congo eza na bitumba oto yebi partout na monde mais Congo koti na difficulté oyo sa tape moko azokamwa nga moko satana na kanga Congo mais modèle Congo soki na libulu atanga moko satana moyena yeba eza te yabite soko comprendre kala mingi te kutu satana moko linga tubela po pasa Congo komi kopese mawa naza satana me na moni kuna yindi susu yabite soko comprendre ozo comprendre nga o na yebi so ba périmètre yango moni nazo pesa bino ba sagesse ya koluka ko comprendre ninyo to kosana na baninga soko za responsable ana lobela ko bandana ndako na lobi nini yaya mama papa po o azaka na mbongo amona galera wenze selo motema ndenge lingi yango na pesa exemple zwanga na kendo tiko na ville to somba elamba o yako tika na somba elamba oponelanga na kosa ote tangu tozo kende soko simisinga mwa chweke wana koponele elamba malamu sepe tongi to somba elamba kotinga malewa na dame na tondi omona kutu yo komito somba oyo nga na bite tobeta nanu turu zando eza munene elamba na ngate meloko na tondi nokomo lukoloko eza ya nga po pesinga solution mais mutakola tango nani yo na ebite soko comprendre o na oyebisa yo secret ya vie o nyo sa responsable azo gérer batu yo kanga na transmettre yo sagesse boyebi modèle bozaleli te omoni ngaso na nzala na koma na posa na liaka 9h po nzela ezotungisanga or soki na mbongo nakoza na nzala meloko mbongo eza nali ata 17h or bato bazana nga baza neti ngame baza na ide na nga te mponga na mbongo bango bapiaka luka osatisfaire groupe bato ebele eza na bango yango nalobi ke zonga toza na mbongo lokwa ntango ozalaki na nzala estce nga ntango nazalaki na nzala naolinga kolia lere nini so tolamuki 5h botya de ama ya ti ata yo komela te me tya mpo na baningo baa na nzala basantiki te moto alingi biso mama naaloba no makambo ya mikie avant bojuge bato na Congo botala nanu par nini oyo bino bokoki kosala o bango mpo baza na kimia nsima koluka vie ekoma bango moko estce ekende bien yango moni soki oteyami mabe okanisa kwa nzambe aza contre yo soki oteyami mabe okanisa kwa lisuma Congo na bamfutema nde bakanga yo makasi soki okutani na bate yo alikolo soki bible afongolisa ye bamakambu okote na mikumba eleki mingi wana tentation o ndenge oza wana mama kuluta uti mboka mutu afrene vi na yo o ndenge oza na mwana suki oyo boti balesaki ndoki na quartier mpo aza lokoso bopanza famille na makambo eza ta yokanga naoloba par amour vie eza dans l'air na coaching kami eza na prince eza na vitesse na 4e jamais azonga mbala moko na premier sa azonga na point mort oaza na matoi sino te okombisa danger vi mpe tosango lokwa mutuka ye na lero oyo nga na kama kozopesa mutu foti asa kweya ye azwaka mbongo na 2003 moni mutu oyo angindaka me zoba na yo ndeko yokanga bien omoni mokili mutu nyonso fo aleka na betapa vie nzambe atiela ye po eteya ye mbala nsima ntango na voi normal kokwea na ngai ekipe yo te
est-ce que kokoyo nga na koye comment que ça il soum na zoki mbongo na meko découvrir vie betinga libaku na beti double pad le roi na kufite c'est que nyosa mukina ko récupérer et loko le ki ma betende mutu soka kufi ko zonga te ato futi combien moi c'est quoi exacté mais o azotala vandanyien tala pourquoi le biboy oyebi lelo e bela mibali ba chebasi matoi ba bali poka ba bala na je pousser mi bazo batini ba balelité basi mingi ba omona boy mama ouais ça c'est vrai limanga ouais. Moi si un jeune garçon comme le roi likabu ba kausi na moi Et puis mibali ba comme na système tu fais quoi dans la vie? Maman tu fais quoi dans la vie ça mobile ko neti ba mutoko la nga taka de pointe so moi si na bio teka le bali bosanda ko pour jouer les comme akasi nga zo na ngele kia no fait là c'est oui yo nga mo sino salate menga mo ataka neuf loko la nga ça de habiter à 46 bi ono matanta ko edenga na kufrani lo mibali ba mo luka moi c'est qui na le bien nga na zo ko makambo contraire yele ngo na oloba nga moi si na ngo so teka le baka ba o teka ni le baka fantasy sucré na ndako sucré bo so te sucré eza poka ka wemba kanonde ba paya nga ko tina mateke chames non nga mo mama na dala ya tembe na bi challenger oh c'est comme mobali bien alors na bi so mobala ko tsaka dossier mona mobali challenger na bi challenger tout fait moi c'est qui m'a pas excès de relia kiminda filo bambia ko tsa dossier wae moi c'est kiminda ulikola relia yo so mona ça prier Seigneur lembisa motema mobali oyo stock eleki matame nyefuli trop elembi moi ça comme ça le basenga to ça ta gêne pour faire le kimi mingi yo okutana moi mobala boy oh tala comme on a sekina nitala il faut oseka na opesa ba périmètre nzalele kali trop fufu peleke belé botiki asepela soko ye congé faut boya kozonga faut pousser congé na kozonga sur mardi na zonga ka samedi on a si photo yawa yo monyango teke photo yawa otali bokala fufu stock na kozonga ndengeni tala bitinda wenze ba retour nyoso na senga kate sakana ngako keneka wenze na no komito sotoni na nzela bonus yo sakana tala pa na bana mchoba boya kama mama kotame fufu chikote toji hapo kwa kwani mais abondance oso mwana elanga makasi mwana zo sakana tolo polele po molungia pote kotami mingi papa yonga chuchoyo yongo oyo osanzi ke ça va tala yaka koje pa non c'est pas possible ngana yebisi tala on a betelo ba schéma cartésien tala mutango pe député tenir cravate so tanga ka triko bilemba na mo itali papa na kata mais yaka congé o ba oh New York na za wapi na Bundesliga tala yebisi mama Congo ezana ba talanga ye mi bale bebe ko bala ko kena mi la ite katela libala corner o moninga na bisa nga so moninga na pesi mo simbongo wenze 2000 lobi na moni rotule 2000 lobi rotule c'est que kotili kele mana mbongo wenze o funga si ba carte na ko fuya godi na yoyo oh non ba carte ko mi setité non mais ça que moi si ba fuya ngote quand même comment nga tika 10 000 na kuta rontaine jamais d'abord il sanya fufu na nga faut avant finir kango faut benga voisin finissa yo pour botango le quoi scotch à voyage fais ça pena mu finu que très licolo fufu le kimi d'abord 10 000 francs na Congo lelo se peut si tu n'as pas les provisions à la maison avec 10 000 francs eza muki au koko so lelo wana budget fo mbongo olengo na ngula na bien 10 000 francs ndaso na 10 000 francs atato à 6 mais bo bakutu be papa ba futi lelo toni o sande nini na bino nga na biso na akolo terrain non mais aider biso to meke pe ko comprendre parce que moi avec 10 000 francs ça ne va pas si tu n'as pas les bien provisions à la maison ngai 10 000 francs ngamo mobile na ke wenze yo zela ka sachet na pourquoi nga kenda d'abord nga kenda wenze ba moita nga era bana ko ke wenze te comme ko nyoko la misu na moli ko ta misu nge matitalo na malila yani nga kenda wenze ba 17h45 er nyose comme moisi misu ne sili malile bando enga talaka misu ne bandaki pure ngo bando tangsama mai c'est fait on a biso equity prix oye biango o comprendre facile et puis tango reçoit maman kenda pe wenzo mi talaka météo côté ni kura ba kati kenda wenze côté kuna pour ce que tu dis ça me fait des athées na ba boaka na ba kinda na mwana suka yaka na wenzo ka tango so beta siffler na arbitre bazo kanga wenze drapeau kita yokota wenze ozonga na kifundo ndireo ba mama to quartier baka mandoi
au biloko à 3 semaines mais 2000 francs on peut se périmètre et puis ngaso na pierre na somba fufu manix ça hein d'abord un jeune fille à quartier so zote ka fufu na body na somba la été a ça pas nyoko ba client fo moteki na yebi bango nga somba ka fufu pa mama o ya koli akangi puta na kingo lokwa nga sokola wane bateka bien pour maman ça en souci à battre mais le ba fi ba ko teka la bango propre pour maman na yebi ba jango tout nga d'abord muto ateka so na keka na boutique muto ateka ka zate ba kebenga na ndako fo moteki na somba la été a te pas nyoko la client nga somba la muto ata bozate azota la TV azosela ba client moteki ya solo mbongo koza na ngwebele ndeto kansaki so na mbongo nde olongi maladi lukuta ebele bana ba million mais tindo de bango kati motema koti mabele ezolekela bango kufeli nini to pesa ki muto ko sekwate pone bisa OK valeur ya santé eza étrange ngana kamora liboma azaka na santé malamu neti biso me biloko nezaka ko beba na teso so comprendre schéma liboma azaka lokola biso aliaka biloko za contraire ya batu mais soko tale batie santé ka lokola ya biso osomona yoko na peso conseil mutaliboma za obela liboma soko biki asongi est-ce que na hôpital bando changer makila pour les biloko mabe mingi na foule soko biki bama kama singi no normal parce que biliali ya mabe soko tana libumu na pesa kinzo to compter tozoka ngonki aleke wapi Dieu est bon so yokinga na peso ba schéma zonga mutu Samantha na robetelo ba document oyo mukito kutana nango misusu ba koma na mwa bozwi misusu pe batikala bongo misusu pe balongwa na pawana misusu batikala kaka kozana système likambwana pa bakosa ke bakanga bango yongo moninga pona tio bakanga yo photo refo pena ki ngulu 6 fois et ça se comprend na lobi na yo Samantha yo kanga très bien tana solo ba yoka na mukili nini pona koma na détail o esa biloko na zo découvrir pona la sabino schéma to bimisa musise makambo esimbi mukili malgré tout biso toza na mabeleza 1 tala mabele tina wapi na bapote saka mabele zwa pa utumola tina se au moins na place mabele kabola te ke koto elanga koto mvula mais tant to koma kana elanga o matoki tabanzete ka e kaukaka c'est peut être comme une mvula ata bobo ki maite kaka pa ya ngomoke bandozo kozonga siko tangu nzete ka koma ka papale makase kauki bamange zo bimate be ba saison mususu siko bango moko banzete balobaka nini po na banzete kaka wana misusu pe nelanga bakoma kana santé misusu no pe ba baby saison na saison na banzete kolela ba faux poule pour comprendre be côté na zo kende kono mukila lobaka nini sedi moko nzali kanga kai tango ketala manga mange boti or faut ya manga te saison manga te yelo kola mokate ponaki saison to nzeto ekolia maso eloko te saison to landina logique manga na sana problème saison na été ou bien bana mikeba lekana quartier ngo mingi côté Jésus afandaka ba leka ko buka mabanga mibesu ba sisi tout port kola mukila ya trop tard or senga kola mukina ndenge ya comprendre kaka na baka tango zoka beke bota yo ya mbangu kreteli pe na modèle ya gu alingi na te so compagne talaka mbongo na so pesi biloko lamsa ndongo lingite chango tanga wisi chambolongo ngweza na mwa yo yebi o paso lamba so banga poso ki alambite akozana manko ko fute te puis akokuta na bénéfice te makam na pesa mwana mukiaza kate na ndako so mutapitiki mbongo ataza mwana batosa ke makasi pe mutapesi programme ke botonda lelo la schéma siko Samantha yoka problème vie yana ba mbiskade okokutana na makamu susu na bite soki okomelote ngana beta kango pete Samantha na tambola likolo ya nzala yokanga na fandi penda shebiso na tali kwenti kwa ndako ndire na bungi na pays mususu noza ndako bata ngope babimi o sentir que na ndako to tanga mingi te batutu bakeiwa wapi baki kolia na chambre ko bata matana ko funga ba chambre ndena tikaki mutu kotaka na kokuta fraga na kwanga na mbolongo po pas juste ko ezaki kwata so zana damasi moko mama ko tanda wana salote pour benga batutu ba ya po boza famille mto benga na muninga azate so comme ça so beti ma kopo jima mbolongo no mona mbona yo ebika na kwanga na ko tamale monde na ke ko lala njo na ke dame na chambre donc bimana makasa ndenga ko fina neti mtoka zere ka coin po timbre teke ndise le kakia comme ça tana kuti anda ku bénéfice ça ka renforcer nto zoke ezokende c'est mayo yo bi mukile ote yo ko yaka na bilela la ko telema na porte kizinga ngai okoda yo kanga bien Samantha
mukinde osomonao yo kashema na tambola boye na suka na bina bebi nanga na sala nini tant na trimiti na tirenga yango moni na bite mikolo soke beba po kala mwa bandeko bazalaka na mansina ozo bilokana na bangiringi po ngape nda kala tando kola na ndo tuna mama na biso bandeko ndire carte géographique mama to sanga na bato famille tawa on zo tangela nga na bumbu to sana moko na ko sa tuna ba adresse bumba felini o kisielele mususa sawa mususa sana na masina na masina na maveni Petro Congo o comprendre nga mususa sana wapi na lemba o lemba foire balabani o lu mususa sana ngaba o feshi na te so comprendre o mususa sana limité 15e riz dala na chaka ngo mitambu na mutu moni ko kola yango moni ko sakana ya mikolo na biso ne lelo différent na biso est-ce que bana lelo ba betaka kede rien est-ce que ba pecha lelo ba la chercher na carte beta ngo su mingi mingi dama c'est comme pasi pecha so mona ke so ka beti ma détruire munduki libuma fufo ba melaki tina tonga mikolo ya mapesanga ti oyo et silaki déjà pecha ko piquer ki mama ya katiba 20h pecha ka mais fufu pecha ko piquer ki so bele fa et fa nuit ba désespérer na vite vie ezaka toujours un espoir omoni mutu koma koko akoksi ba nuna 5 alinga kufa mazoke de prière lobi nzambe ça sanga na bika nazala santé malamu ce qui fait bato asana bana ndako bazomona kezo sumbela bango papa be koko akende po agina ko e koki même on a prière boy ko kufa bi azala na vie ko za désespérité ba fio lobi ba ser wana retard na vie za rakate bango ba binde coaching ya ko pesa fini bango forme te po ba récupérer ba temps perdu coaching c'est belé premier coaching soko za ser oyebi ki osalama comme le roi et umeli ko fanda na bano bota pembeni sute bazo tolo ko manka gagner zo bana transférer bango pa bandeko tikala yo molo ko saint sauf ko fanda pe na quartier oyo obima bima mingi te na te so comprendre bima kende ko luka camarade yo oyebi afanda ka musika na commune na landanga bien soko ke pa camarade na musika boma ba makamu nyoso zaki nango kala ko shinaka mibali ko temela ba misu gabotel na kondire no comprendre po expérience ya musalo ya basero basala kala ebunga na kate oko benga broso la modèle checking nenga zo checker sentir ki waza sala kala or personne ba keno zonga kila masika giga tant so na mobile atomela ba bière ba nini herbo so na boyana makamba bière boma makamba secret betaka lisolo comme si que wana souci affection penda solution malam comme ça on va t'en retard et to so une atta secret singité na bikuto mais la bière mais singa que non moyena kende exactement tu sais comprendre soko timbeli ba dega utala moni satan tungisa biso nyos o ba tikala na nyongwa satan ko pesa ke valeur ti londe baso kwa na mbeba erreur na ngete za nona ne fetikali 1 na ko bongisa 1 ko malamu na gagner nona ne fo mona nga fo na corrompe bangata na 1 soko comprendre linga o ekuti yo na moma wana pesa ngo forme sim exemple na kosa malamu na tambola na kutena mbiska d'accident likole katene to maboko na koma na defa ko banga libela pa makolo longa to maboko non na ko pesa forme na lokwa na kufite na za niveau likambe koma linga na ko pesa ngo forme esepela makana ndenge na za pe kene malamu ba seron balongo la souci ba tika nde stratégie bazaka nango kala o refesa bango na kopo wana ba mema ngo na modèle sika pi baluka mibala ba yuma po bakanga bango bien mais système oyo bala mobile ba bala wa teza malamu abali mobile net en topo na difficulté ngana mona libala mususu ser mo bazana mobile nazo meno histoire vraie ser wana alinga mobile na ye na niveau 0 mobile ngo to timbela ke mama na piaker mais le to zaka na système ya respect protocole ki bongo to pesa mobile ser valeur to melangenge ceux qui to yimaka yoka kaningi to yimaka likola piaka malgré to sala ba 5 à 6 ans lelo yo joana na jebisa yo apela ser na biso ndaku apela echeche c'est loko mo mona mike pas un chauffeur a pousse rapé eza étrange na vie on ne sait jamais ezana mibalo pe ba yaba kanga pango na alaxa mo si bomengo na suka kwe mo si pa epole simba na ba so ba moneke zo umela zi mobali mo ka funire pa bala ye na katikati mobali pa ko bonga makambe fungoma mo fa libala za vice versa bison to même on a faux angle oui to boy te ke mobali ndakanga moi si lo bango bala mais yana ba kapé ça peut arriver to condamna kana angle moko te soko te na moi ça je polémique lona ou le markutu azo koto ba point ko tiko na nyongo ke soko ziko kimanga te pour soko ça l'erreur to beteli ba tuté conscience no funda yo
tomona mibali babimisa basi mabeli kola bomengo tango akenda me côté moko afanda kasaka mal à l'aise po bolamo moi c'est bombaka depuis pia katiwana non basi balandi lelo po bamoni akomi vedette ayebana za na mbongo mais moi ça lingaka ya pia ko penda teke motema pa na ye de mon vie ko vanda na ndako étage ko la na mbeta lokumu ne pas dit que rolota ndota malunga penda ko ça kitoko hein ko la besa ka pongiso ke zuyo hein to mona biloko ndako ezanga tinele ka mai pondu ebela malunga te et bête mutu liba kwa kenda fete alia ba shawarma tanga zongi ba pimele biloko ndako alamuka na susia boya kokomba na tongo hein pomre ke mbinda pale fi e vida na ebiso mama ko bota bana 10 mais tantôt ka mi balende ba ko aider 8 wana ba wanga ni ba kecha ba si j'ai fini bango ba OK ba OK ndé n'était ça comprendre très bien passé on peut se périmètre wana pensa loka na subeta seta ke ndeko nanga Samantha mukili oyo ona lo balelo rankini ndenge ye ko matangala koleka même mutakela ka rankini ye moko Satan Satan akoza na mutema mabe mais limite ya Satan ebi ke muto pese na nyonge makati soka kufi ki Satan nanga pesi esili mais ça se comprend très bien passé OK bien Satan akoko régler passe ko tika pena tempo atike lo tapo yi oyiba tango ko yiba opusika makamba Satan kende liboso po soko yibi mutasa piaka yake ndo lela ke ba yibinga onga ke tesa boto yibi wapi nanga tanga ke nganga e yini na tesa se comprendre très bien na lo ba makamba bwe po batala stratégie ko vivre eza moko école te école eza pour nous mayeli ya ko bonga na vie pour répondre en français anglais na musala ba ko chayo o gérer compagnie mais sagesse moko to ya nango to tanga te tikala mutu libela na mona bolola tanga te mais soko zane pembe no somona ke mutu ndira intellectuel c'est ça et puis ko respecter ba tazo tambola pe kimia responsable sentir que oh petit on a somona comme si ana famille moko ba edika ki est bien mais ba rupaki sagesse on ezanga ibele na ba no makama miki très bien passé et quotidien na ba église batei okowela makambo nzambe lokola yo batikelo leadership soki nzambe atiki mutu mususu adondo ata na coin est-ce que a touché poste na yo na tepsa so comprendre nga bien très bien pasteur toke malemi na mukili kutu ngana koza directeur yo za sentinelle tozana makaro compagnie moko mais poste dit différent toke même une équipe tokola Tavares moko na photo à match nga numéro 10 yo numéro 3 ye gardien harmonie à terrain nge bimaka munene ce qui j'ai dépassé so beta et c'est pressé ka batu babeti maboko comment terrain munene bale moko mais ça j'ai dépassé on dirait clôture ndako batongi ngo propre habité sozo zo penda to bien passer on a schéma to kende bien il m'a topé confiance yende ke ko panzo na zolo bana yo par amour soko yo kinga na zo bisa yo vrai to komi na l'air oyo soko za kidiba okotika lo ndima te ke yondo longwe na mukili ya kokamu eza lokola muto akufaka na accident fandi chez bango yebite voiture moko uti na balabala e buki mira lopangu ya talaki nendaku e tutie akufi po yebite ka kemelo ke tutie ti akufa mo ayeba exacte le baka mukola suka fa ke ndeli felo tolo la tale lo ke tutoke saki oyo ko lingo vivre na vie boyete na peso conseil période oyo motema malamu etikala na motema na yo et lili na yo oto sana ngo lili na yo atozo tambola na moya zo compagnon na makolo pesa confiance po bosana ye tango koma na kota pio amona na kati akendaka wapi tantoki kotonga yo invité so comprendre pasteur John na peso ba schéma mikolo voilà et kenge ezala technologie mabe komi mingi motema mabe so na sur place ezate kala bazali ko ina mutu so bakutie na mbongo to asali boy lelo zaka na projet malamu na munoko betelaka bato bamona te kokisa mite likunye ba e bandi ya David kutu sima na ya Joseph ya kala sima anso bana makamamike lelo quartier ko fanda atonsi mobala malonga te la taka propre zaka na moi ko tata somba ta sachet ga bilo atakuta za kwanga bakanyi na papier ndira emballage ya shawarma bato sa quartier zuwa o azeli wapi kisasa yango moni misusu komona na lopangu bofanda asombaka kombo te azelaka yo soko lambi biloko linge bela ko kosa makoko epesanga kombo kosenga kombo kosenga misu na moto pase asenga sokota dossier na koseka me kosenga ya solo nazio so ba chemin très bien passé yango na peso périmètre il faut verrouiller soko futela kana quartier na mobali na yo to yo moko ozana makoki moko sentir ke kobundira na ngai ya vie yango po batu misusu pas moi na la bien à vie so kutoka na $1000 2000 5000 ndabando pesa au respect so kozana moi $200 150 atobeta ba ko pe balukele sa fufu e bomboko ma jeudi so ka yo kacholi
lokola kende ko sa ba tapage ba $500 retour ezongaka te amoni lokola yo même no na mukelo par rapport na yese ke yeti suka vie ko pile yo na tout ça so comprendre schéma ngam na ebisa yo nani Samantha omoni vie yo kanga bien kolenga kate échec mususu kokomela yo c'est lo batu ba choli yo c'est le plan nzamba linga bimission na difficulté pour lobe bombelo makamu malamu voilà kozala na projet malamu ezalaka na bilamba na lati couper toboka na sengete ni sikana lala kakiti kwala est-ce que na lala kana ndako etangaka nde ba projet famille ngana ya bandi kozala kotenga maponda kunangeza ko chela jamais ba te brûler na vie yo kanga bien très bien passé soko koti na périmètre ko pesa vie somme pour mona batu ba lekio obangi bango okocha yo moko na manka c'est ça nga esimba te ngande kolonga soki nazo vivre nzambe muta permettre na vivre ko seka mananga eza selo bino pona kokai na bino te mais soko ye place na zala ko mona kimena na ndako nangeza malamu tolia pete base na biso technique de guerre c'est ça yo ko banga mutaliki na jeep opesi respect nzoka za locataire somba ndi mutuka po futa ndako ko sone za kebe ebele o mona mutaliki makolo choli nzoka za na ndako cha ba locataire alekina malai mondira zanga musalama tant comme les 30 ba futi mbongo poche vie et vimbi yo ka ba technique et puis ba boss ebele ba comme simple merci na opeso ba schéma Capage, nani? Samantha. Oh, mais salamigi. Toke pasta. En tout cas, c'est qui nan? Samantha. Yo za base. Tant on a le baboy, yo kanga matoi. Très bien passé. Au moins ni perdu to sans qui ça. Landanga bien. Vie, ba tu vas comprendre te. Ko comme mpaka ezalaka likambo yo nangate. Tala. Kitoko za nango belé. Koti kango pa mobala pa pamba te pona pressa vite parce que o umeli ekende o kende po se perisa bata quartier na famille te kosimba touche na carré c'est ça biloko nyonso bela ka mbango te ya soso soko leo na lokoso musine bela ka te me bangi baninga na solo ebite sans comprendre schéma OK bien schéma est bien yo kanga malamu moni vie zala les ato yebi mai ne bale makasi ba force kananji te e ko bendo okufa période toza beta calcul nanya ko pesa nga faute ne siko ngamo ko kolo mukila moni mabena nga matiki nga na vivre soki bi yo mananga moni pesa nga bizala na siko yo to cholinge ko sala nini ya moni mikolo février soko zana manka na quartier ofandi ko solisa ka bato belete soko zana mbonga malonga te okotika mafinga so yeba yana mtu mso benge na ndako kabele fufu tanga fongoli rida moni bakicha kopal orake ne songa fufu pesa yakende ko tonga ndaku